Entre parenthèses, yo ma pasteur ya linzanza, yo yo somona mo, osomona tongo na butu esangani, osomona yo bolia mbongo makila bato ozomibenga ma pasteur, omoni oza mutu boule mobali nono ya lokola ya kiti ya velo kutu lokola ya Davido ya yo moko ndenge eza boule wana lokola ballon, c'est respect tomoni kote na ye epano ma pasteur po liboso na touchaka nanu ba père eh, na dozaka po nga so mati po Miriam Mokonzi c'est ma sœur eh omati toucher Miriam omoi kote na ke na fond noloba no boye ma pasteur po etelemo na motema okangela pa pasteur makolo ebembe ya eglise yango bosala so olia bato ndenge boliaka wana yo ma pasteur keba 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 mpo bana no baoloba anglais so oza mposa bana basalelanga bavideo ya anglais te ale linga papa pasteur no matoi obebi mitu yo ma pasteur yo somona ma pasteur lokuta yo yebi te ke politique ya lokuta yo oki oluka nini na parlement po politique ya mambo ya lokuta yo ma pasteur ma pasteur il faut aloba verité yo oki oluka nini Oke koluka nini kuna? Eh, tala ma tata fia poussière oyo soit disant mama star ti lelo aka poussière na kistar wana Chicago yango ozalaka poussière bongo na nga nauti Afrique nayaki poussière te na Afrique naye poto kutu malgré ezolamba nga ezocontinue kolambaka mpo na nakotisi aspect te mpo na okende ba rendez-vous eya navandisaka makambo ba nakotisi siko aspect nazongeli bino boba bino mo boyebi nga nao namuta mélange namuta pata choko depuis Afrique donc so na bino abeta yango a eza mort d'homme Eza mabe makasi eza mort d'homme. Soki na beta pati. Mort d'homme Junior Kabalango okosha Eshime Ndior. Bernadette Masengo moto akufa. Non na beti te. Na nanu na ba stress mboka mpaya. Eh, mundele ayeba nga nanu. Nazala na stress. Na eh moi siko nde naovandisa biloko wana kala te mpo ngai nayeba poto oyo bino boyaka te oyo bolota te ke il faut te ngai nayebi ya poto ndako na bakangi chaque fin du mois on paye naka donc mambo nyonso diva kitoko doso na longwe poto na kie Kinshasa na flat to hotel te chez moi ya Patricia na pointe osentir niveau hein osentir niveau eh ta miyibi oyo couple ya miyibi oyo yo koko yo mpo yo omonzeli namoni yo omesani na maloba na nga zela nano na touche nanu abulu lokwa bibon ya ma pasteur oyo wana mpe ezotoboka na parlement yo bibon yo yo bamabata ano osololaka na bango yo okebisa bango te na kombo nga kutu kombo na nga deja ekoma lipa me yo okebisa mabata na te na kombo ya famille na nga e yo litungulu yo ma pasteur ya mbwa obebi mutu eh? Nde bayiba o bomwana bayiba o na mabota wana mposa bayiba o reputation reputation na mposa nayibo yango mpo na oyiba oyebi nayibo reputation ndenge bayiba yo bana badanseuse bakoma obotela o bana alors keba tikala na mwa made madesu nosimbi na maboko donc oluka te oya na mwa reputation mwa mwa reputation ora nango wana okosu te mpo nga naka clean mwa reputation oya no na yango ke ma pasteur moko boye mobali ne moyibi alia bato ya mbongo mabanga amemaka bangulu eh, amemaka bato bandundu aliaka bato asisi orchestre ba, yo siko wana mwa réputation ya mobali no ebeba siko so oza na mposa nasala no mélange ya couple donc beton bi tatatatata na osala mpe ya mélange lokwa quaker na miliki alors batela ya moke mpo osambwa eglise wana ezanga adresse wana yo yo so teya wapi yo so oza ma pasteur so banda na koteya nanu mutu lokola Davido olalaka na ye olamukaka na ye wana banda oteya eh? Senga na nzambe banda na korepondre ya baki azongisa bana ti eh? Obebi mutu eteyo fo nakendaka na bino boye po aire famille no bakokoka boye te baobenga yo yo sikoyo koyebisa mobali papa epekisa mabata na bando touche ba plafond boye mpona moni on dirait to se comprendre te kasi nga so naye poto nga na change te nga na okende na rando boye ti na obota bana na rando na okufa na rando eh, ata nasali rando te na okufa kaka moto otikala aza te donc lokola tokufa tokende boye bobebi mitu oh, olala mpe bolamuka obima te akoti ndako bino bibesili na kini kutu mboka ezanga lwa bokotanga ndako te.